communauté de partout. Et Sika Bouzali, n'importe quel continent, et Sika Bouza, en tout cas, merci beaucoup. Merci, Naba Congolais, Nyonso, et Sika Bouzali, Nalela Binofort, en tout cas, Tozo Koba Kaka, Tozo Koba, en tout cas, merci beaucoup, merci pour le message de Bino, merci pour notre soutien. En tout cas, et ça a énormément plaisir. Voilà, la communauté ne fait que s'agrandir, hein. N'oubliez pas de passer aussi sur les autres réseaux, ok? C'est très important. Alors, Lelo, Naika Obetali Solo, on va revoir hein, un produit où on a présenté Bino déjà. Body Fashion. Lelo, non? Qu'on essaie un peu de revoir hein, ce produit, Tomego Solo là par rapport à ça, parce que bah, tout va ça, là. On se retrouve juste après ça, comme ça, tout solo. Boutique la biso est dans la commune à Kinshasa, non loin ya Wileri, na croisement Wangata Croix-Rouge. Na immeuble mo eza centre de santé à Mani eza peint en vert. Ou bien au bengi biso na 089 17 48 871. Boye ibolamou. Voilà. Merci. Ceux qui m'ont boyambi biso, en tout cas, merci Nabino et soyez les bienvenus hein, dans Coloris Club 84. C'est toujours un grand plaisir. Ok? Installez-vous, prenez place, on va causer. Oh, bah ça rappelle Nabiso déjà, en tout cas, merci beaucoup. Nalela Bino fort. Voilà. Et la communauté ne fait que s'agrandir, en tout cas, un grand merci. Merci pe na va cliente nanga, et c'est pe sanga makasi. Ok? Voilà. J'aime bien. Dans ces belles mingi, ils ont coutani sur un client moi ah non là ça va bien. Donc ça montre que c'est pas seulement, ce sont pas seulement les femmes hein, qui me suivent, même les hommes me suivent. En tout cas, merci beaucoup, merci pour la soutien à la bine. Alors, le loné alobaki, tout ça la revue hein, sur un produit Body Fashion. Bato bele ba sale lango, bato musu pe simbate, bato musu se bebisa. Mais eloko alboso na oloba toujours patience. Ce qu'on a la patience te na babiloko cosmétique okomi bebisa yo moko. Et voilà pourquoi bato bele lelo ba koma na po gâté. Po gâté pourquoi parce que ah oh nyo se kobima ye fois salela. Ce qui ba lobi boye ça lundi. Or na isa ki bino po na o réussir na produit. Po na o réussir que po na yo ezala bien. Pour na réussir que pour na ezala bien, il faut oyeba na type po na. Ce qu'on ebi type po na yo, c'est très important. Et ko permettre yo osombela su bisombela te. Et ko permettre yo ozwaka su bizozwa te. Et ko permettre à ce que osomba o esengeli po na yo. C'est très important. Alors, batebe va continuer comme ça l'erreur wana. Ce n'est pas parce que simba ki muntu wana te que forcément yo poko simba ote non. Ba erreur wana et ça là que batebele ba comme na biloko ebele na ndako alors que eza nango ata un impact te. Batebele ba comme on le bono biloko wana eza piraté, ça n'a rien à voir. Eza te que eza piraté. Bisale lana bisombela. Ndezo sala que bomona que non biloko wana simba kati. Oh non, cousine nanga pakola boy, oh tante nanga pakola, oh non voyager, na lingina koma boy, oh na lingina bala, c'est anormal. C'est anormal. Donc aux autres le qu'on attend moko ya mukie, délai mo eza déterminé, mais on a besoin de trouver solution par rapport à pono. Mais voici vraiment que ça là. Et puis au salrana, au tikala na ko sala gommage te. Yo pona yo gommage ezalaka pona batso yande yo tikala na ko sala gommage te soin de visage au sala na ote hein le quoi ba yebise bino que soin de visage ezalaka pona batambo au sala kana ote mais au ligno za na poa bien c'est compliqué très compliqué ezan ba produit mususu ndena yebise bino esenga te au sala mélange ba produit mususu ya pamba ka bongo ekopesa yo éclat Ozan a besoin de au sala mélange. Mais erreur on les contient pas batebele. Mususu oui et ko senga ke au sala mélange ngo banine. O ba qui ça peut être ba booster au cause à la sérum, et cause à la huile, et cause à concentré, ampoule, donc toutes ces choses là. Et ko ça que ozan atteinte bien. Mais yo au sala ka et logo te na nyonso na olingi ka côté. Et puis il faut arrêter na ba comportement. Oh non, na kende pas cousine, na ba msuku batu na raté po amoni kaka encore mikolo munyoso akoma na chombo kangi photo na ndenga ki muyibi après oh non na mona ki yango place boye ngape na lingika eloko boye. Otuna e cousine ote. Cousine oyo musa mélange ra biloko achaka ba booster achaka biloko na kati po ebimisa etante wana. Yo sko okeka ko bimisi mboko somno mafuta pamba. Après oh non mafuta ngo esala na ngate.
po olapa. Donc botika bisalela. Botika bisalela. C'est très important. Kosomba pe biloko parce que muta salelaki. Et ngo bateke yo oko. Pour muta salelaki amso za po grasse, yo za po normal ou bien za po sèche. Ou bien po mixte. Erosio saleli. Et symbioté. Mais ça te que l'on va tuer ça pirate, non? Et puis, bilon monsieur, ils arrêtaient pas ces achères. Pour la Kinshasa, va tellement complexé que nasi na limbi ko beta lisonwa. Va complexé. So ko yebise que eloko eza 1000 francs o e simbate. Ake sika ba yebisa eza 10 dollars akanti ke wa 10 dollars déshabillé. Era yo ça il on peut e simbité. Ko banda ba yela mino ba masolo ya piraterie, bo komaka ko kuneza ya pirate. O nde ba oteka ya biso eza ya bien. Oh non, bandinga. Basomba ngo peka na zando de biso so somba. Basombi nga wana. Mais ayo kende, olobono e wuta ki place boy. So ba isi bino wuta place boy ndo zo sombi. Mais malheureusement, ata na lola, sina isa bino bato poto ba kufa kabilo kwa Kinshasa. Ba kufa kango makasi ba luka kango. Mais bino bo luka o ya bango. Mama voilà. Alors, on a qui dans sa revue sur Body Fashion. Na yenango, na yena savante, na ilibnoka 3 éléments. Premier élément, yango, Body Fashion pour les visages. Quoi quoi, il s'en soute que non, n'a pas quoi que ça kinga Body Fashion pour les visages yango. Yango pour les visages. Crème facial cream, crème visage. OK, yango. Alors, Body Fashion ezalaka esalama na bave ya escargot. Oyo eza uniquement pona elongi. Eza na collagène, eza na glycérine, eza na ba AHA, eza na maï, eza na huile d'amande douce, eza na déjà ba agent conservateur, eza pena parfait na kati. OK? Eza éclaircissante. Alors, si on sait la crème, on est dans toujours. Luka gélule, il y a vitamine E. Nebi kezali. Mon coup d'ailleurs, c'est que na wenzebate que le rabbin on soki 5, soki nini combien d'accord, ça dépend. Mais nga te kango boîte mobimba bui. Donc, soyez na boutique au sombi boîte no mobimba. Donc, c'est mieux au somba boîte mobimba. Taba che 10 000, taba che 12 000, taba che 1000 francs. Tant qu'on a une boîte boui, il y a gélule na au ça il a makambo belé. Au lieu okenda osomba ya moko o ya misa tu 500 o boy. OK? Tant que ça en boîte na boy, c'est mieux. Aujourd'hui au déposer attendre 4 heures, atami balé, tamisa tout. Mais à utiliser uniquement le soir yango. Et pour les visages. Oyo eza huile corporelle, huile yanzoto. Sonet ozana huile na oyo. Aujourd'hui, sous na lobby, bah j'ai lu la vitamine E, d'indisa na kati. Aujourd'hui, beurre de karité, salango ekoma huile, oche na kati. Aujourd'hui, mafuta na yo, osopiango na mafuta no o mélanger. Mafuta utiliser le soir. Eko aider yo elongolo ba vergeture. Soko oza muta ba vergeture. Pour déjà but nango yango wana ya huile o. Ils ont bien pour lutter contre le vergeture. Et qu'aussi sur la vergeture. So, dans la bandelle, j'ai lu la vitamine E au beurre de karité. Beurre de karité, nous faisons ya maï. Kochango ya nini, neza makasi ya maï. Ozu na mafuta na yo o dindisi. Na ebite so na mafuta no osali la rabatibe, wanande na ebite. Ozu o dindisi. Ça dépend ya mafuta na yo o yozo sali. Aujourd'hui, au dindisi, au salé. Oyo eza lotion ya nzoto. Crème pesa la menana crème te. Oyo eza lotion ya nzoto. Ozaka na batache, ozaka na banduta, ozalaka poso soke kuba so ndenge nini. Oko salela lotion na oyo. Mais soki net olobi osalela na huile boy. OK? Eza éclaircissante. Ozui yango oluki vitamine E ou bien gel ya aloe vera ou bien gel ya Dr Rachel ozui ata de lutu odindisi na kati po ero osala mélange non odindisi na kati ozui
beurre de karité non lutu moko hein kokende ozwa te ko babaki quantité ebele non beurre de karité non lutu soko yanduli yango etondi lutu esali 2 lutu ba lutu tolielaka ozo yanduli yango bien o déposer na kati o mixer o baloli yango vraiment bien pamba bongo osaleli soki te oluki mafuta hydratante o osalelaka hydratante nona opakola yango pendant la journée et le soir soki te ozwi mafuta no ndenge eza boye oluki mafuta hydratante nayisa bino ba CeraVe ba mixae ba vaseline banini wana ba mafuta hydratante ba palmes ou bien mafuta collagène ezaka mpona nzoto ya mpona elongi te mafuta collagène ozwi yango omélange na mafuta no oyo ya fashion body ozwi huile na yo mpe otie soko osalelaka tibe edépendre na yo omélange ozwi huile na yo ya vitamine E obakisi huile ya vitamine E epermetaka sike mpo na yo ezala lisse po ekozala lisse na huile ya vitamine E huile na yo ya vitamine E omélange ozwi osaleli ekopermettre à ce que elongolo banduta bato bapasuka surtout bato basalela batin métis pasuka ozwi osali bongo ekoetufango ekoetufe c'est très important mpona nzoto kaka eza mpona elongi te ekotelisa yo elongoli mpe banduta na yo mukie ekodépendre na nzoto na yo bato mosusu même 2 jours elongoli 3 jours elongoli 4 jours 1 mois 2 mois 3 mois ekodépendre na nzoto na yo ozotela olongola nduta ozotela olongola nduta obosana te voilà par contre so lobi osalela gamme nyonso boye luka toujours lotion hydratante na huile ya vitamine E beurre de karité okosala mélange bongo ndenge moko osala mélange na mpona elongi mpo ebebisa yo te et puis pendant la journée otiki lotion na hydratante osalela pendant la journée sans mélange oyo nyonso oyo pour le soir ozwi osaleli okomona ke okozala na problème te okay? Ezalaka sans hydroquinone eza na hydroquinone te c'est sans hydroquinone mais eza na ba ingrédients éclaircissants ba AHA eza na ba ingrédients éclaircissants na kati mais eza sans hydroquinone o po etelisaka oui po etelisaka ingo loba te ke eza na hydroquinone eza na ba ingrédients AHA voilà alors tosuki wana mituna otiki tokorépondre mituna ezalaka bafutaka okofuta nabi mabe te, n'est-ce pas? Alors, à bientôt. N'oublie pas de t'abonner. Hein? Non, t'as là, ok? Pas de t'abonner.